ba réalité ya côté na uta ezali ya liboso ezali ya ke na perdre lo la te mukolo ata moko na tika la koza l'échelle te po batu ba matelanga to pong po na sina mona na sina mona lola na mona salle de noces mona lola batango o nzamba zo memaka ngai na ke kokuta lokwa na kuta ki bishop awa na pasteur bio ya makutu na ke kokuta bazako batu bazo sa adoration pardon bango pe na kati nzambe pona ko rassurer ngai ke osali musala ya pamba te tala alors eloko epesanga na kangama na yango ya liboso c'est le royaume des cieux bokonzi ya likolo pour être na kokota na bokonzi na likolo et pas yaza linga pe na zala kuna elo kwa liboso yango wana ke na koki ko perdre lola te pe ke basi ba memanga na kiba la kisinga nda kuna ngai pona deuxième fois tamba memaki ngai eza bloko ebeta makasi ebeta nga makasi o mama nda kwa o reza wa mama tika oza nda kwa o oh, mama tika ko bakoti sio na nda weza ko ngala avenue ezo ngala nda weza ko ngala logo logo yo moni aoni malgré biloko na ndako na yo ezali kolalisa yesu kuna ntango ezoyamba ye eza kuna na kati me ndako eza kuna okumbanga epai te ozwanga epai te À tous ceux-là qui sont en train de fêter, bonjour et bonsoir à ceux-là qui sont déjà branchés dans cette chaîne Le Nazaréen. C'est toujours moi, maman Tiffany, la pensée de l'Éternel, la vôtre. Nous aimons beaucoup de l'amour du Christ. Meilleur vœu à tous ceux-là qui aiment le Seigneur, ceux-là qui croient réellement que le Seigneur a renouvelé sa bonté dans leur vie en leur donnant ce souffle de vie. Nous sommes dans cette émission Table Sainte qui réunit les hommes de Dieu autour des sujets importants, pertinents, aussi très capital. Croyez-moi que je suis avec la servante de Dieu, la prophétesse Liliane Esther Taillot. C'est mon invité spécial du jour. Mais avant toute chose, je retourne à la régie qui se tient par la main de Nikis, le mari d'autrui, Mobala Bateau. Et on se retrouve tout juste après pour dire bonjour à maman qui est déjà sur ce plateau de Nazaréen. Régie à vous. Bisenga senga ya kolula bikolo mosusu Pesa Félix Antoine Tshisekedi maboko poto tonga mboka na biso Congo na nzela ya union sacrée na losambo tokolonga oh toi qui écoutes la prière tous les hommes viendront à toi ingénieur Edikabe à la main de l'Éternel prions pour ce beau pays et pour le président Félix Saint Chrétien Nzambe, Nzambe na Isaac, Nzambe, Nzambe na Jacob, Ozali, Nzamba Israël, Lelo toko moyembo Nzamba Congo, RDC, Bokalanga, Lelo toko moyembo Nzamba Congo, peuple croyant, docile et social. Selon Luc 1:52. Tu as renversé les puissants de l'air trop, mais tu as élevé un humble Congo. L'incarnation de l'espoir de tout un peuple, Salomon de notre temps. La sagesse mieux que le bruit des arbres. Peuple congolais, Nakati ya arche de Noé, lion azalaka na petit ya kolian tabati. Pobo lingwe kanga kiye libongo.
bolingo ya mboka epesaka place na banguna te. Pasteur ami Daniel, ça c'est la sagesse. Nzambe, nzambe na kimba. Le prophète de l'Éternel en Afrique. Nzambe na bantoma. Apôtre Léopold Moutou. Nzambe, nzambe ya barwa. La prophétesse Lilian Esther Tayou. Le roi de roi. Yondo zalaki na David. Yondo zalaki na Salomo. Les lotos comme mono kajafati. RDC, Bokanoka. Les lotos comme mono kajafati. RDC, Bokanoka. Mboka soki e kambami na bana mboka ya solo o balingi mboka. Eko le koma kater Pasteur Coutinho, mamé Coutinho. Accent Timongo Baba. Boka ya Congo, le loo a bouze, biso masuwa ya noa. Bato balingi Congo, bakota na kati. Pomo pe pa delige, komo beta. L'Afrique a la forme d'un revolver dont la gâchette se trouve au Congo. Ma beji, avouma funda ou. Ma beji avouma funda, a bien tubi ko abu bindi musoko bindi musoko kabi. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un ma beji ndi muteka fo ajula lusangu lwanshima ya yebi lusangu lwanshima ezanini aye mbeto mabeji ah yokya mabeje za bafei lusangu eza termosafu oyoki ah sibo engana zo yebisa yeke kende otombola lusangu lwafufu plasi wana nde na chie ba dokima wana ozwa okende nango kende ko chia plasi ten. Si vous avez un langage, français, un anglais, vous avez un dialecte pour ya yoka, ya yebi dialecte. Vous avez un dialecte. Oui. Ah, maman. Baye ba minokonyo so wana ne baye ba chiluba principal ma baye ba chiluba ezanga te so if tsepso na toko bimandenge nina likambo ya langa o banda to zongela kaka ndenge to zwi gratuite na ekoli primaire to banda deja ko ye ku sabana na biso ba langa to zongela langa na biso maternelle ya pa itouta tous à l'occasion de banane états unis te mutunyo soka kan. Est-ce que msala ne banane école te banane bandako? Oui, langue na école. École de base ya muto azwa kango na ndako na bangona mu. Soki ake na école la formation, deuxième. Balabala oyo zo mona oyo. Ezala kapena ya yango mate ya na malakisi. Église e yaka kwa pro. Ba stratégie ne tinini ko sala ki forcer bat ba école la langue. Quand on est au solo, on a un peu de temps. Ce qui est la commis place, la commis place, la tuning, la bande, la bande, la monoconga, la yébi, la dialecte, la biso. Ce qui est la bande, la bande, la bongo. Ce qui est la bande, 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 la Chankungu, batwa minoko wana, soki ya bandiko sala bongo munoko na biso yeko mata yeko zwa valeur na. Ok. Donc, ande tu sabu mbongo wana pisa na valeur te, munoko wana pisa na valeur te. Poye yeba nite. Poye yeba nite. Po na biso pisa na valeur te. Po na binu yeko zana valeur ndemi batu nyoso balingi ba... Bakuma bacho. Bakuma bacho. Ba micho. Ba mechola. Ba mechola. Oh, azara mechola. Nga natuni ye mechola. Natuni nga abi. Omo anaba mbele mbengu chacho. Fiston, mechole la kisini ya abi mama.
yewana mutalo byango a mechola mechole la gisi metisi ngaliye munoko na mboka na biso elimu e baby aza mechola a mechola te ba koko na biso bazalaki kobenga bango ba milatres baza ba milatre baza ba carton oh mais Minato za carton. Na koto kumu na bango wana. Ba mindele kazaka. Na carton te. Kumu na bango wana balinga te. Mais mama, est-ce que na quatre langues nationales? Tu vois na lingala, kikongo, chuluba, na swahili. Est-ce que eza ba langue administrative nepso? Eza ba langue administrative te kasi yango na tautukolo bati. Ba valorisa ngopo ye comme administrative. So qui est parce que ce qui est en Rwanda, comme en Rwanda, Rwanda parle par anglais. Il y en a qui sont langue administrative, dans mon ami, qui est en Rwanda. Comme il y a des gens qui sont en Rwanda dans l'administration, ils ont servi à tous les anglais. Mais il y a des gens qui sont en Chiluba, en Lingala, en Kikongo. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Et ce qui est la personne et ce qui est la personne que mondele to bandolo ba français motumwindu tango akozwa ba poste nyonso lokola awa nzambe pe asa yebisanga ngo na 2003 tango toke délivrance amboka na stade ba pesi église oyo stade poto sala délivrance amboka oyo zamba lobaki ke azako komisa premièrement Congo au cœur d'Afrique. Bongo simanango mutu mwindu nyonso azara na loposo apembe lokola Kadhafi azalaki lokola Saddam Hussein azalaki lokola bazala ndenge wana lokola batu ya Emerald bazalaki batu wana bango bakokonza mindele bako kasi tangu bino bokozwa biloko na bino tangu bokozwa baba matia premier na bino bovalorizango. Amindele ba ukitate. Non si longtemps que vous hommes ne valorisent pas ba ukitate, ba utila la kana niveau na ba. Est-ce que lingala otolo bana kin peneza pena lingala ya lingala ya solo? Oui, lingala tolo baka na Kinshasa eza lingala moko simplifié pour batu ba comprendre. OK. Mais lingala penza ya makanza ezalaka. Bangala nyonso ba yebaka lingala te, na lina sekisoe loko moko. OK. Tango moko bona kenda Braza il y a quelques 15 ans passé na kote ndeko moko alongwe Milamba na Basankusu na Équateur na Bamongo alongwe ake Brazzaville tango ake Brazzaville bazo pese biloko akolia kokoka kolia te. Alobi libu mweko saa pasi la bibon. Ba kende neka si, basa la ye ba examen bata la ezani enini. Tango ba kei na ye, ba kamati ba rezulta ba pesi ye, ya simbi. Ba ye kotu na ye na msemeki na ye, o ya landa kikuna ba kende na mbali na ye, ba tuni ye mamaleki. Me, ba okende ki n'opitali ba lo biboni. Alobi n'opitali na kende ki ba lo baki na zana mangala mangalesi. Mangala mangi. Yo yebisanga siko elinkolo man. Ana lang makasi. Malanga mangelesi nako yebisoko okate. Malanga mangelesi. Nde maladi bakanginga nango. Siko dunyo so batalani. Mubali na ye ayi ambali na ye. Pilolo. Yo yebisanga pilolo ela kesini. Pierre. Paul. Jean-Pierre.
Moi, si nous avons un malade, je suis un malade. Je suis un malade. Je suis un malade. Je suis un malade. Je Mangala mangelesi. Mangala mangelesi. Babanyama. Banyama ya baskaris. Mangala mangelesi. Yo ye bisanga eske ezalinga. Ezalinga la te. Ezalinga la te. Azozo wa kimongo na lingala ko sangisa ezobi mabongo. Lingala ya makanza o balobaka ya makanza ya makasi. Awana kisasa soki olobi yango koyoka ngote. Ya ndenge moko na Swahili bora. Soki mtu alobi Swahili bora. Swahili naza na pasteur moko na Australie que je salue en passant tango otala ba émission. Papa deo. Nzamba mona yo. Soki to solo na ya lobaka na mama. O balobaka na Lubumbashi. Ezaka Swahili ezalaka nazo comprendre te ezalaka nini. Swahili ya bora. Swahili ya makasi. Mais bazo simplifier yango pour vike toyo ke ezara ya makasi pona nini po bakotisa mwa dialect na kati. OK. Oui, bakotisa dialect na kati soko kei kote kuna ya bauru. Okooka na kati na munoko na Swahili munoko bauru ezobima. Donc, il faut que tu aies dans la moukoussi, maman, pour avoir les Africains, tous les il y a infiltration, ils ont vraiment ébélé. Voilà, ils ont été infiltrés, ils ont été infiltrés, ils ont été tout dans la voilà, maman, tu as un moment de fête, tu as un bateau beaucoup de fois, tu as un accès à la moukoussi. Le lingue nini, tu as un singeli, tu as se comporter dans le temps où il y a une fête. Nzamba zwa lokumu tango ya bafeti soki totali yango malama to nongi yango mama tango ya bafeti ekeseni na batango nyonso te yaka nemo mokolonde ekeseneka po mikolo nyonso ezaka dimanche te na dinina loba kekeseni na batango nyonso te kolandisa bomo ya kobika ndenge to kobikaka. Pour mon tour, soit zozé la kangitanda na ya bimi koloa fête na kosuki sabango. Maman, yen anda kwana. Soya pesinga mbongo ya boite, soya sombenga boite. Na yevinde na suka na ete. Yé mi koloa, na zozé le mi koloa fête. Mi koloa fête, eza mou kolo papa somba moutou kate. Mou kolo zo kouta na nena moutou, eza mou koloa somba ya moti. Mukolo kuta na ya lati montra kitoko jama ya kitoko, eza mukolo somba ya ngote. Mukolo kwa kiko ya ya feti na ndako tuwa na biloko wa kolia metoza na mbongo te, toko saaboni. Toko lia kaka biloko yezali wana, mesoki nzamba sungibiso, toko kiko sala mwa reception, pona kwa diferencie, ubiye pona tina kwa kesenisa. Tolia, to sala tamwa bifefre. Tole langwa ta mwa, to melanja ngo to tie, ba concombre, to tie a mwa maki ba tokisa, to tie a ba sosis, to tie a boye. Po to zui mukolo yango. Me eza la te e komisi biso lokwa ba umbu ya mba feti. So ki na sombi te ba para batikali su ba para nangaiti. So ki ba pesi ngaite libala e kufi. So ki ba sali ngapo, no. Deko wana toko sungana te. Tozo sungana te, pe tozo fete malamu te. Toko kiko fete balambi ma tembele kitoko pilipili mwa dongo nangakuna, balambi mwa fufuto bukari batie kakonto. Tole kitoko eleki to yembeli nzambe, to kumisi nzambe, to pesi nzambe, merci mkolongo eleki. Eske mkolo eko leka te? Lobi mkolo eko ya te? Mkolo eko ya. Eso ki osombi kaka lilo osisi loko tozo mwana mba mama. Mama zoke ndeteka nzoto likolo ya azopo na ndako tata somba kite. Mama nanga usali abomination. Omemi likama na kata ndako na yo. Omemi milimu ambindo na kata ndako na yo. Oyo koya koko kakobili sate oko pesa basali na nzambe basi. Na ba fin de l'année to umuna necha wana vya kichasa bako kufibu. Yuba bako bila na fin de l'année. Ndeko bibi bete. Sa toujours été pendant la fête que les enfants de Dieu sont voilà. Sont tués. Mais il y a un peu de temps que les gens qui ont été
monde de ténèbres parce qu'il y a un monde de ténèbres à bois caca. Na mikolo lokola ya buya ba fin de l'année ba suka ya mbula makama ezema yike ona tina kono baba maladi ba kufa ya bala kaka ba makama pona nini ba porte d'entrée ezo fongwa makama mingi pe batu ba ko négliger le sambo batu balinga kaka ya ko sambela kaka na décembre le 25 tokota mabondi ye mais soki na yebisi wa wane na sali autant de mois pona prière ya mboka prière afrique prière ya mabota ndi maté. N'est-ce pas? To bonde la mesa na ko bonde la prière. Nde konanga e Christ ukumana za koloba ete matisa dimension. Mukanda na Daniel za ko yebisa biso, Daniel 3 za ko yebisa biso ke on t'a pesé sur le balance. On a pesé ba ba meki ba tie yo ne mekelo, ba tie ma bonde li na yo ba tie force na yo oyo ko ki ko surmonter. To ko ko matela likambo ye ko ki ko yela yo ba kuti yo léger. Bakuti yona bilamba salite. Moïse bakutaka yena sandali ya salite. Oya kotaka na ona ndako farao. Na ndako farao za akoli ya biloko likolo ya machete. Bebe na bandako wa roa biso toza bana ba ya ba roa bana ya bakonzi ya mboka. Oyo ba mfumu ya mboka. Makambu mususu oye sali makakune sengeli kotato la yango. Bapesi ye biloko ali atamboli na basapato na ye. Akoti na ndako wa jetro. Kuna jetro nganga. Basali sali ba makambu. Mais tango alinga kutana na Nzambe yo zelaka le 25 ozelaka décembre potele maliboso na Nzambe tango alinga kutana na Nzambe Nzambe bimela ye na moto alobina ye longola ba sapatu po ononga ngabe longola ba sapatu na yo tambola makolongo Mardoché po akotana nda kwa roa asa mesana na nanana na porta lata kana ye na tambola kaso ndeni mukolo wana lekisi akela tasaki tango kaka lati saki bage ye Esther tata no azakuna yaleki azakuna azako fiolo la kuna boy balingi babo mabajifu asala kiboni Esther akuti abimisi bilamba pona kopesa ye bilamba za aka Mardoché vanga kuna te bilamba za kina ndako aneza bilamba abo na bilamba ba ibayuni azu bilamba ya uwa apesi bakende kopesa ye na ula tate so ina lati angolelo so batu bakufi yo kokufa batu bakobika ebo ina boy. Esther a dit il n'a pas compris. Nanda kuna mokonzi bakota na tenu wana te. Atindi attaque. Kende wa expliquer ya comprendre. Tango attaque ake ya a expliquer ya comprendre. Alati bilamba lobi nzamba kanisi. Est-ce que oso kanisi bilamba ya salité? Oyo tamboli na ngotimbula mobimba yozela akaka po se repenter. Noël, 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 Noël. Mais Yesu abota makami kolonyoso oyo yo sala ka repentance. OK. Ce qui a sali repentance Yesu abotami a komi esengo abotami na kati ya bomo ina yo est-ce que oyevi yangote yo zela kakaka Noël ozela kakaka nouvel an sala repentance na yo sanctification mukanda na 1 Pierre chapitre 3 verset 12 ezekoloba les yeux de l'Éternel sont sur les justes zala juste tango nyonso za ko se repentir Yesu azobota makati na yo azokola ozola ta elamba na sika kowele la elamba ya okende ko kosomba na zando okende somba na makazin ozu wa nyongo ya munene papa nga na zui nga na zui yango balobi eza sazara na zui yango eza priboy papa alobi me mama ezoko kate tanto zo tala boto to futa loyer te nga na zozwa papa osala kate mama mtu azo sala to mumbongo na ye no nga na ju vest wana ko yakofuta na ju sapatu wana papa eske ozoyo kila mama mawate mama eske ozoyo kama wayabana na yote sanctifie toi repent toi le royaume des cieux proche tika biloko yakokende kozuaka bible lobi muto yazalaka na nyongo liloba na nzambe lobi ete azamo umbu ya mukolo nyongo puko lingozalaka na banyongo. Et tu refoutes à solo, bafouti au sans avoir ton cap. Sans avoir ton cap, entre tamba na bazo ko fanza. C'est vrai, gratuité, zali, mais bawo bazana humanité, pe baza. C'est vrai, malade, koki ko yana buto, ko somba ki cité. Likambo koki ko bima. Ya solo yo penzo koki ko sale économie te. Papa yo ka mamo mawako. Mamo yo akenda koteka teka ko kenda ko bunda to ko sala msana biro tango azwa na mbongo akutu no na azwa ki vest wana sa fait 2 ans na la ti vest asikate yo ka mama oyo mawo mama e yo ka papo oyo mawo
Est-ce que mon Lili peut coco côté na ba foyer batuka na ba baton? Oui. Tu as mon Lili ayé na onanda. Oui. Mon Lili ezo côté na bato batambola mabé. Et tambweli mabé. Dilo ba nzamba lobi te souviens-toi là où tu es tombé, repens-toi. Repentance na yo e comme mon autorité, mi kolonyo sokwe na likambo moko. Koye ga na yo te. Tamba lumbisi. La parole de Dieu nous dit, Ecclésiaste le Bible, c'est lui qui provoque la colère en subirant la conséquence. Vous allez se repentir dans ma cambo, vous allez vous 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 Boye misale bebi boye mumbongo osala kaeke kozala bloke siko yokolobana nyo mwana noko na ngatangwa yaka na ndako awazaka na kindoki kasi kindoki mtu afongoli pote zayo lokola yo tamboni na kobanga nzambete tambola na kobanga nzambeto sa liya eloko ye monani liya eloko ye monani ye bisabana Maman nga nalina kende makazen, maman nga, papa, maman, yebi sabana ke mikolonyon so bolataka, mikolonyon so boliaka, mais pour le moment, to vanda esika moko toku misanzambe, na lelo toku misanzambe toza na mbongo wanate. Bana pe boza la koyoka ka ba parent, boza la koyoka ba parent, yoko za eloko malamu pe boyoka ma. Voilà. Est-ce que la misika neti baba, baboat, banine, ba mouma wa feti, munguna pa kota ka yaka? Makasi. À l'époque, Nazakana nous il s'appelait les hôtels et ma penza, je pouvais avoir 17 ans, 18 ans. Et tel est mi penza. Nayoka tata moko alobibou. Mikolo ba fête to kendege sika baza komela masanga. Tango ba toche batie masanga na verbe soto bongwa mi banzindi. To yé po to bwaka malade na kati wana. To yoko bwaka malade na kati ya masanga wana to secret. Secret soko somya ona ndaku no komela te. Yo muto mela ka bière. Tinda basombela yo na bana mela bia nanda kuna yo vanda kimia esengeli kaka obi ma okende bisika ba mela bisika babar bisika ko helobina loko ana mona ka eloko moko ya sika na moni na za okende boom zambalola tout au long ya avenue ngiringiri ozo kende na direction shaba po okoma na commune ya boom Banganda weza wana na moye zaki mikolo feti tena hivi tele loso kezande. Mama ba mama mikolo ba mama ba uti misala na batata ba zako bina boye batu ba zotala. Na chelo, Seigneur Jésus Christ, mon Dieu mon roi, na milobi, na tuni, ba zana feti, habite mama ezana mo feti te. Nga bika sezani ni boye zaki ya mutayaji to tele ni mwa. Te ezana mo feti, te ezani ni kasi. Ah, ezaba bauti na bawo misala bawo bauti oteka bawo bauti. Nde bazo sepela na bangote ba ba na butumu ayeba koma ezate, na bazo sepela. Oh, quelle honte. Quelle honte Congo. Quelle honte mon pays. Oh, makambo na yo zo sala soko ke ina ba Afrique de l'Ouest awa. Oke ata na Afrique du Sud awa. Komona ngote okuta batu na nganda te, nganda batanda kango libanda te batu babina kate. Mama mi pese sika na o. Papa mi pese sika na yo. Ko bana no so baleki bakuti yo. Eza soni makasi. Lola ezo lela pona tena. Opo ngana lela ka mkolo wana. Voilà. Merci beaucoup maman na ko kufa na yo pe ko sekwa na yo mbala combien de fois deux fois kufi ba réalité ni clé o etika yo na miso tikala na miso mona ki pampati mbale liki lo kaki biso ngo oyo ko ki ko bosa na te ba réalité ya kote na uta ba réalité ya kote na uta ezali ya liboso ezali ya ke na perdre lola te mukolo ata moko na tika la koza l'échelle te po batu ba matelanga to pompe po na sina mona na sina mona lola na mona salle de noces mona lola batango o nzamba zo memaka ngai na ke kokuta lokwa na kuta ki bishop awa na paste bio ya makutu na ke kokuta bazako batu bazosa adoration pardon bango pena kati zambe pona ko rassurer ngai ke osali musala ya pamba te tala
Alors, eloko epe sangana kangama na yango ya liboso, c'est le royaume des cieux. Bokonzi ya likolo po ete na kokota na bokonzi na likolo. Na koki ko perdre bokonzi na likolo te. Ndenge naza kotambola boye naza bokonzi na likolo. Tikuna na kokota epai ya lobike la où je sais. Epai na kozala bino pe bozala. Otuna kanga mituna na lo na fwachaka te po esu sanga mtema. Sikoyo epai nga nazali bino pe bozala. Yesu Kristo nzamba batu mwindu. Et pas y a zalinga penazala kuna. Et lo kwa liboso ya mwana, ke na koki ko perdre lo la te. Peke basiba memanga na kiba la kisinga nda kuna ngaye. Ona deuxième fois tamba memaki ngaye. Eza bloko ebeta makasi. Ebeta nga makasi. O mama nda kwa oro eza wa mama tika. Oza nda kwa oro? Oh. O mama tika ko. Bakoti siyo na nda weza ko ngala, avini ezo ngala. Nda weza ko ngala logo ya logo yo moni ya oni. Malgré le logo nanda kuna yo zai ko lali sa Yesu kuna tango zo yamba ye za kuna nakati menda ko za kuna eh okumba nge paite ozo nge paite dukutana tika tokoli ama tembele tika ya nzamba ko pambola parce que ya pambola ka toujours tokobele la ya ko pambola toza na patience a ko pambola na ye potokota lola e pa ya za libiso pe toza la. Mokili eko sayote nyonso yezana mokili tokuta yango pe tokotika yango. Okay. Me lola basomba kango na mbongo te. Lola basomba ango na mbongo te. Basomba ango na maloba te. Basomba kango na kosantu isama. Kotambola na kobanga nzambe. Kosala repentance tout le temps. Na loba ki ango mokolo wana. Lobi na lai koloba ango na predikasyon. Batata mikolo ba ye na baba. Balobi mama. Bisoto nto ya kosambela mais yo longole eloko okomana miroa elongi oh église prophétique la repentance la sanctification longola biloko wana tikaka prophétique longola repentance sanctification longola ami me papa yo pesa nga vision te yo kutinga na vision muto apesa nga vision alobina koma la repentance la sanctification la plénitude du Saint-Esprit, la destruction des hôtels. Si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps, ça n'a pas de sens. En Italie, vous avez une vision de Zamba Pesanga. Le Saint-Esprit a Pesanga, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Kaka soki Yesu alobi na longola nde na longola me na ndimite po repentance nde eloko ebetanga na mutu pa natambola na motema na ngai koyeba ke repentance sanctification plénitude à Saint-Esprit aza pembeni ya koyebiso makambo otuna kanga na makambo oyo olobaka azotuna soko olalaka na nzambe esika moko mais Saint-Esprit azalaka na ngai miko nyonso. Merci beaucoup maman, tozo kita, vraiment tozo kita na suka émission. Oyo, tika to pesa yo, malgré bazo bundiso pona makambo, mais tika to pesa maloba, oza wana ba prière o itali mboka. Liloba na yo, bientôt la ba publier ba élection, ba candidat o ba gagner na président wa bini. Liloba na yo, ezani na ba kondipe na ba imboka. Na koyebisa bana mboka nyonso. Na bakonzi ya mboka. Mboka oyo ezanga mukonzi ezanga mboka te. Kaka nzambe azala mukonzi na yango lokola oyo ya biso. Lokola nzambe bapesa ye mboka. Tika tambwisa yango malamu malamu. Na mukonzi oyo apesi mboka. Bandeko bakonzi oyo ba mukonzi oyo azwi bokonzi ya mbala oyo. Tambola engebene maloba na nzambe lokola liboso ya mbwana. Banga nzambe, tosa nzambe, tosa population, sunga, pona tine te population, ezane sengo. Pona tine te oponami epa ya population. O kanisa, faible base na yo. Faible base na yo epa yo bandela. Tango yo zalaki nanu mokonzite. Omoni bato bazai ko sunga yo, omoni bato bazai ko bondela pona yo. Ko neglige batu wana te.
okozwa ba camarade ebele liloba na nzamba yebisi biso alobi moto ya zalaka na misolo azalaka na ba camarade ebele po na perte na ye mais moto azana misolo te ananki tebele te aza privé de ses amis parce que bazo mona ye ga moto amayele me azana mbongo te linga population pe sale la population ndenge bakoki pe ko s'en sortir to ndenge bakoki ba bima to bima na lolenge oyo yo yebi ke okuta biso to okuti biso lolenge okutaka biso wana sala po to bima na lolenge wana na bamboka misika sala po ete bato ba bima na paso wana ekozala loko malamu mingi lokola oso bandaki eza malamu na bandeko oyo bazwite mikolo nyonso eyalaka yenga te mokolo ekozala to soutenir to sungana oyo bazwi tokende na bango liboso bongo bango mpe babosa na biso te tokende na bango liboso totika rebellion totika koyina totika koboma totika kosala makambo mabe po ete bokonzi nyonso eutaka epai na nzambe me eloko na eloko ezalaka na ntango na yango eloko na eloko eyalaka na ntango na yango ntango oyo ekoya yo mpe okoki kozwa mai ntango yo mpe okozwa zwa na mayele malamu ya kosunga faible commencement na yo kobosa na yango te bakongole tozala na esengo biso nyonso na mabolongo kotombola maboko koloba ete mboka na congo ezonga mobimba mboka na congo ezwa moto oyo azwi bokonzi oyo aza kokoba na yango nzambe na nkembo ayutilize ye lisusu na mafuta ezala na motu na ye pelaka mpo na tina ete nzambe ayutilize ye mpo congo akoma concretizeyodeoyeozwa nzambe asala ponaki ye ko nzambe asala lobaki lolesa esalaki élection nayebisaka yoke lola esala élection basi bapona bato bino kaka o bakende maponani bakende ma tika bakende kaka me lola asala ponaka motu na ye nayanoli yoke lola asa ponaka motu na ye soki oza na kestio mosusu opesi nde yango nakotuna yo sisi soki lelo tolobi te omoni babiblie bayimboka basetelemi biso tozalaka bana mboka bayimboka nde bapaya lingala yango bana mboka bana mboka bayimboka nde bapaya oyo bayaka koya bana mboka ba peuple babiki te oyo eza motu biso toponaki te oyo ye te esalolelo bon oyebi bokonzi eutaka epai na nzambe bana mboka bana droit ya koyebisake oyo biso toponaki ye te baza na droit ya koloba epuis maguye wana esalema te nzambe atia loboko nzambe atia loboko maguye wana esalema te nzambe apermetre yango te article 64 esalema te te maguye esalema te mama yo oza mosala na nzambe soki lelo maguye esalemi eke bana mboka batelemi makila wana ekozala na motu yana makila wana ekozala na motu ya moto asali maguye na seni seni moto asali maguye oyo moto oyo ase présente ke aya kobima aya kobima ye nde moto asali eloko ye nde moto abimi te soki neti ya solo moto apiblie ndenge bato bakoba neti boye tokeyebi mi président fati te bana mboka batelemi babi te biso toponaki yo te toponaki penda oyo soki batelemi magbi wana makila ya bana mboka ekitelana ekitela moto oyo azwi bokonzi de force no na nko na kosomba to na makambo ya boyboy donc soki pesaki yeyebi mi président neti félix bato mosusu mpe balobi ke te biso toponai président félix te toponai na biso par exemple katumbi donc makila wana ekobimela président fatif bongo congo mobimba opusa makolo na ngapi congo tokomi na suka kasi merci mama tokomi na suka badeya basosoli yo bayebi de place oyo so olobi na biso tokita toma tosobikiaa makila yo so olobaki yango olobi yango na émission bakita bamata yo banda idps mutu abomwana oapenda mobali na kufa na makambo ya idps oza penda moto ya idps oti olobaka na kura émission awa mama modelafa numéro ya telefone napesi bakongole nyonso bana mboka na pie bango mbote
bayemboka bino boyaka na mboka na bato bocha boba na kotia bakoni mafuta te kwebi msamili ngate bino bosunga na conseil pona tinete kimia na bino ezako dependre na mboka wana po bino bo bayemboka baba na mboka te ba étranger bato nyonso yo bayemboka bino bozala na pona kotia conseil ya malamu kotia maboko kwete mboka ivanda na kimia po bino bovanda na kimia bosala bafere na bino na kimia boza na kimia. Alors, si nous avons un peu de temps, nous avons un peu de moto, nous avons un peu de temps, nous avons un peu de rouge. Nous avons un peu de temps, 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 nous sommes arrivés à la fin. Là, c'est le numéro de téléphone. Nous avons un Ezali plus 243-81-50-33-805. Le numéro ya Kanguka TV RDC. Bande la maman. Plus 243-81-50-33-805. Et yali Kanguka TV RDC. Numéro de téléphone no yangwana. Mais ba meilleure publicité hein. Nazi ko souhaiter mutu nyonso mubu na sika malamu. Et Nzamba Sunga, okota na mubu na sika malamu, elonga na nkolo za likolo na yo. Mikolo nyonso na bomo inayotikala ko yeba ke Yesu Kristo Nzamba batu mwindu, aza mokonzi, kangama na ye, elonga na ye, ekozana yo. Ndimela Yesu Kristo po obiki sama yo na libota na yo mobimba. Oyoki mutu azayi ko sala ba filme ya mindele ya Yesu ndenga yebisi yo. Abisenga bolimbi sipo na ye, ye moko azo senga bolimbi sikeza kaka filme, bapesa ki ye ajwe. Me uta bandiko jwa ngoma kambu, mabeo ye kangami na ye azo koka kotika ya mwote, bondela po na ye. Yangona ye ko ye biso lisusu, yine mfwa, ke Yesu Kristo aza wanzamba batu mwindu. Po na nini po batu mwindu mtubabota ka mindele. Mundela ko bota mtu mwindu te. Merci, nous sommes arrivés à la fin. Bolanini Mama Lobi. Bien de vous en la conclusion, vous s'abonner massivement. Mais on vient de maintenant se trouver en compte à 2024. Quand la ligne de l'homme, tout ce qui peut être qui m'a l'amboca. Tout cause la caca, ma pipe. Ciao. Hallelujah. Hosanna na Yahweh.